Eh, Congo. Lisolo ya Congo esila te na monoko. Mpo toza bacongolais, bazosepela nango te. Bamisusu bazoloba esalemi lokola magie, lokola bondoki. Jésus Christ lui-même a fait des miracles, bato nyonso basepela nango te. Mpo epesa moto makasi ya kocontinue koluka Nzambe. Merci papa. Autel, autel mpona yo ezalaka nini? Nous avons moins plusieurs sortes des autels. Ebongisama mpo na kopesa gloire moko boye na ndenge ya malamu to na ndenge ya mabe. Eya mpe na autel ya Satan? Oui, toza na autel satanique et toza na autel aussi de la part de Dieu. Est ce que autel mpe eza important? Bana Satana mpe eza important. Importance nango eza neti? L'autel final ezali Golgotha. Papa Josue, yo osaleli bonganga, ozalaki nganga. Na autel na yo wana ya bonganga, po evivre, obandaki kosala nini? Mokolo moko nakoti na kati autel oyo ezalaki ya toilette pour évoquer des esprits. Nabengi baesprit, napelisaki babougie pascal, nazali koévoke baesprit mpo baluka moya kobeta mama wana maladi. Na kati autel eza na impact nini? Tinali, donc eza lokola antenne oyo esalaka ke ntango bopelisi bougie, obandi kosala baprière na yo, ebougie ndenge azobimisaka mwa milinga wana, eza koaider yo ke appel ezosala na baesprit eyaka mwa mingi. Eza lokola ke batindela moto malédiction, balingi bamaudire moto, bakosalela bougie noire. Soki eza lokola ke non, eza lokola soit ke otindela moto liwa ya accident, okoki koutiliser bougie rouge. Obosana bapratique wana te, papa? Pardon, avant nakota na bonzambe, eza mosala nasalaki. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te akokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Le ciel est mon trône et la terre je vous ai donné, fils des hommes. Shalom et bienvenue sur Nazaréen. Toujours à mon poste, la princesse de l'Éternel, Maman Tiffany. Je vous dans cette émission Table Sainte qui réunit les enfants de Dieu, beaucoup plus les hommes de Dieu, autour des sujets importants et c'est très capital. Et aujourd'hui, béni soit le nom de notre Sauveur Seigneur Jésus, qui nous accorde comme invité le prophète Josué Kitula. Avec l'homme de Dieu, nous serons bénis à travers ces grands thèmes, l'autel ou les autels. Mais pas trop de commentaires avant de lui dire un bonjour. J'aimerais dédier ces cantiques à tous ceux-là qui aiment le Nazaréen, particulièrement celui qu'on appelle Papa Guy depuis l'Afrique du Sud, de Maman Lauriane, Maman Louise, Marlène Bouy. Nekab, ma sœur de chaque instant, de tous les jours, Maman Betty Kokelea, Maman Fouratabou et Papa Caïs. Écoutez ces cantiques pour la gloire de notre roi. Prions ensemble. Régie à vous. Allez, Katela, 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 Kaka, Kaka. Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, Katela, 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 Kaka, Kaka. Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba ministre bakokata. Katela, Katela, Katela. nsima zonga nsima betela nzambe minano. Kata losako. Nazokatela Nzambe losako na se sikoyo. Tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela Nzambe losako. Losako, losako, losako. Losako awa. On y va. On y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga boye. Tozozonga, tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Olingi libala, olingi kobota, olingi mosala, mpo na nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. De retour sur ces plateaux, ce cantique a fait plaisir énorme à Nathan Moussibo qui aime le Sako Mokondi, maman Nathan depuis la Belgique. Ça fait plaisir énorme à maman Marie-Claire Karawa depuis la France. Je signale que derrière la caméra, c'est Yves Bolofa, Michel Fayolo et Alain Kiaka, la mignon bébé. Des big salutations à tous ceux-là qui sont ici. Je vois Pasteur Richard, Jramokwa et Papa Clara. Que le Seigneur bénisse ses enfants. Je regarde mon invité, c'est le prophète Josué Kitoula. Shalom. Shalom, la servante de Dieu. Comment vous allez? Oui, par la grâce de Dieu, tout va bien. Papa, la monnaie vimba kaka santé. Bon, Congo, hein? Bato kaka Congo. Congo, donc, lisolo ya Congo esila te na monoko, hein? Bon, po toza bacongolais, ezalaka mwa mpasi po esila, mama. Ok, nafongolela yo, papa. Merci. Voilà, bana Nzambe akotala yo émission tosalaki l'autre fois sur Marie femme de nuit, comment osepeli na yango, bato basepeli na yango, bayambi yango? Oui, malgré que service oyo tosalaki ya sere wana, bato mibale misato basepeli nango te, hein? Bazosepela nango te. Bamisusu bazoloba esalemi lokola magie, lokola bondoki, lokola ndenge bandoki balokaka, ndenge bandoki basalaka. Donc Malgré sere alamuki, bato basepeli te. Bon, normalement, Maman Tiffany, Jésus-Christ lui-même a fait des miracles. Bato nyonso basepela nango te. Donc bato mokie basepelaka, bato mokie mpe baboyaka. Eza nango loi ya nature. Donc soki motu, bato nyonso bazosepela na likambo oyo osali, yebakaki eza ya Nzambe te. Gloire à Jésus. Donc oyo ya Nzambe ezalaka bongo, il faut que ndambo baboya, ndambo bandima, mpo epesa motu makasi ya kocontinue koluka Nzambe. Merci, papa. Autel, autel mpona yo ezalaka nini? To mpe eza nini bibliquement? L'autel, nous avons moins plusieurs sortes des autels. Bon, autel eza bisika oyo babongisi to ebongisama mpo na kopesa gloire moko boye. Mpo na kopesa gloire moko boye, nde autel. Autel eza bisika oyo neti na baepai ya bachrétien, ndenge Nzambe azali kodirige, l'autel, c'était l'endroit oyo bazali kotumba mbeka, bisika oyo Nzambe azalaki kozwela gloire. Donc l'autel eza bisika oyo ebongisami mpona mosala moko songolo, place oyo gloire ekoki kopesamela. Ok, papa. Na ndenge ya malamu to na ndenge ya mabe. Ok, bon, na ndenge na tokenda totya na, ok, donc eza na autel ya Nzambe, eya mpe na autel ya Satan. Oui, toza na autel satanique et toza na autel aussi de la part de Dieu. Toza na des autels. Est ce que autel mpe eza important? Mpo na biso bana ya Nzambe, oui, eza important. Epai ya bana Satana mpe eza important. Importance nango eza neti? Importance nango neti epai na biso bana Nzambe, ezalaki autel oyo lelo biso, mpa na biso eza important, eza Golgota, parce que Nkolo arekomandaki na Moïse, soki moto asali mabe, soki moto aki asumuki, il faut aya na mwana na mpate, ndenge Bible eza koloba, bakoya na ye na etumbelo, batie moto. Mwana mpate wana ntango azozika, milinga ezomata likolo, ezosalaki masumu ya moto elimbisama, ezosalaki gloire ya Nzambe emonisama. Mais na part na biso toyaki, Nzambe amonaki ke akoki lisusu kocontinue na botel wana te. Nde l'hôtel final ezali Golgotha. Nde na Golgotha nde bisika oyo hôtel oyo ekataki makambo nyonso to mpenza ezalaki. Papa Josue, yo osaleli bonganga, ozalaki nganga, osaleli soloka na temps wana. Je crois que nganga nyonso to aza na hôtel na ye. Ah. Est-ce que oyebi lolenge nini obandaki ko okokoyebisa biso lolenge nini obandaki koentretenir hôtel na hôtel na yo wana ya bonganga, po evivre, obandaki kosala nini mpo toyeba mpe na bonzambe ndenge okomaki kobeta nano ya bonzambe te? Betela biso nano comment tu voyais cet hôtel, comment obandaki kosalaki vivre, ezala toujours na puissance. Est-ce que ekomela mpe na bahôtel na bonganga, omoni ke hôtel eza esu na nguya te, ezalaki dû ya quoi? Zongisa na makanisi na mwa nsima. Bon, ndenge nakuti koexpliquer yo, toza na plusieurs sortes ya hôtel. Toza na bahôtel humaine et toza na bahôtel oyo ezali physique. C'est-à-dire? Bon, hôtel humaine eza lokola mutu aza vivant mais aza en hôtel. Donc hôtel mosusu ekoki kozala ya zamba, ezali hôtel ya mai mpe ezali hôtel mpe ya ndako boye. Ezali eza na motu oyo aza na chambre na ye moko, chambre wana bakotaka yango te, eza mpe moko ya bahôtel. Oui, tozali kotravaille, nazali kotravaille bahôtel humaine, nazali kotravaille aussi hôtel ya ndako na biso moko e nazali kotravaille aussi hôtel ya mai mpe bahôtel mosusu ezalaki ya bacimetière. Donc na kati ya bahôtel wana eza bisika oyo boza kosala mosala moko oyo eza kotumba mbeka na part ya Satan. Na kati ya hôtel bokoki toboma moto, na kati ya hôtel mpe bokoki tobikisa moto. Oui, na kati ya bahôtel tomekaki kozwa, ndenge namekaka koexpliquer, tokutana mpe na bacontradiction mingi to makambo mingi mpe na kati ya bahôtel. Exemple moko nakoki kozongisa biso na kati ya témoignage, mama moko oyo, mama ngo malgré akufa, Nzambe mpenza batela molimo na ye, oyo azalaki kobondela nga mingi Nzambe pendant la nuit. Nga soki nabandi magie, ye na ngambu kuna mpe aza kobondelaka Nzambe. Mama nazalaki kolala te. Mokolo moko nakoti na kati ya hôtel oyo ezalaki ya toilette pour évoquer des esprits. Nabengi baesprit, napelisaki babougie pascal, nazali koévoquer baesprit mpo baluka moya kobeta mama wana maladi, baluka moya kovandisa mpenza na se. Ntango baesprit babimaki, ntango bakei, mama na mpe azali koprier, dans quelques secondes baesprit bazongaki, baéchouaki e bamwinda nyonso totiaki na kati ya temple ezalaki ya kokufa, to na kati ya hôtel de toilette ezalaki ya kokufa. Donc tozwaka mpe, nazwaka mpe à l'époque là baproblème. Mais papa Josue, ndenge toyebi ke Satana aza moto ya molili, ntango okolobi hôtel botie babougie, eza kayo te, tomona même ta na bafilm mwa baotya. Donc lorsque babetela biso, eza makambo ya solo, eza bahistoire bango bamoni, babeteli baacteur, baacteur basali. Est ce que bougie na kati ya hôtel eza na impact nini? Mpo tozomona mpe babougie na baéglise, toloba neti église catholique, bapelisaka babougie en plein culte liboso ya altar oyo eza mpe hôtel. Bougie eza na impact nini na makambo etali hôtel? Oui, mama Tiffany, na domaine ya babougie, nakomeka koexpliquer kama moke. Bougie ezali lokola lampe oyo esalaka, esignalaka des esprits. Eza lampe témoin oyo ata esprit aza bisika nini, ntango bozobenga, azoyebaki no bisika wana bazobenga ngai. Donc bougie, omoni ndenge ezalaka na ba na baantenne ya Vodacom, baantenne ya milai, okomona batiaka lampe moko epelaka boye, eza kosignale, eza signe ya signalisation. Esprit soki azoya, azoyebaki place oyo bazobenga ngai. Donc eza importance eza kosignale, kosignale. Donc eza lokola antenne oyo esalaka ke ntango bopelisi bougie, obandi kosala baprière na yo e bougie ndenge azobimisaka mwa milinga wana, eza koaider yo ke appel ezosala na baesprit eyaka mwa mingi, ebaya un peu rapide. Yango moni bapelisaka bougie. E bougie, toza na basorte babougie ebele. E ntango déjà bozopelisa bougie blanc, eza ke mpona service eza simple. Exemple, olingi obénir moto, okosalela bougie blanc. Et soki lokola ke naza na besoin soit nakanga libala, mwasi moko mobali alingaka alingaka ye te, to mobali alingaka mwasi wana bayokanaka te, mwasi aza na besoin ke akomisa mobali wana faible, oyo nyonso abanda osenga asalelaka yango na koutilize bougie rose. Et soki lokola ke eza lokola ke batindela moto malédiction, balingi bamaudire moto, bakosalela bougie noire. Soki eza lokola ke non, eza lokola soit ke otindela moto liwa ya accident, okoki koutilize bougie rouge. Donc c'est à dire que na kati ya babougie nyonso to ndenge omona ezalaka na bacouleur wana, bougie na bougie eza na mosala na yango. Donc au grand jamais okoki kozwa na service ya bougie blanche osalela bougie noire. So osaleli bougie noire, donc okokota na kati ya complication, yo moko bakoki obeta yo. Des fois oyeba déjà ke no, bougie oyo eyeki kosala mosala oyo, bougie oyo eza na service boye. Soki lokola naza na besoin nayinisa motu, mitema ya motu, motu moko ke bayina ye partout, ata asali malamu balingaka ye te, ata alobi makambo malamu esimbaka te, na koutilize bougie noire. Donc c'est à dire que na kati ya bougie noire obosana bapratique wana te, papa? Pardon? Bapratique wana obosana yango? Bon, mama Tiffany, moto akosa yo te. Non, eza nzela oleki, eza nzela oleki. Bon, limbisanga na langage, mwasi akoki kobosana mobali avexaki, adevexaki ye te. Donc avant nakota na bonzambe, eza mosala nasalaki. Donc soki moto alobiki o nakoma kosambela, nabosana makambo nyonso tu, bon, nayebi te. Mais ngai, soki lokola oyebisi nga baprière wana, bainvocation, ata na mokili na motu na ngai nasalaka mosusu te. Mais biso toyebi ete na autel, toza na autel, lorsque Nzambe apesi Moïse, adétaillé ye na kati ya autel, toza na lieu très saint, lieu saint et puis na parvis. Alors est ce que eza mpe lolenge moko na autel oyo eza ya bonganga? Ezalaka ndenge moko? Différence nini oyo yo omoni na autel esika owutaki na bonganga, mpo oza mieux placé, na lorsque okomosalela Nzambe? Différence eza nini na baautel wana? Première des choses, c'est quoi, Mama Tiffany? Omoni lelo oyo, différence nazomona makasi eza moko, eza ke, Mama Tiffany, na autel satanique, il y a des principes, il y a des respects. Là-bas, il n'y a pas la grâce. Donc soki okoti déjà na kati ya autel satanique, obandi service na yo, soki balobi na yo ke okoki otala na gauche to okoki otala na droite te, faut fixer mur na yo. Prière wana esenga il faut mur na yo ezala vers elongi na yo, etala toujours faire la au milieu, otalaka mur. Donc okozala na respect nango makasi. Ntango ozosala prière na yo wana, bakoloba no kokanisa eloko te, mpe okoki okanisa eloko te, parce que so obandeki kopense mwasi na bana, mpe obandi kopense eloko moko, automatiquement des esprits baza wana, okosentir déjà kino basepeli te, parce que l'esprit na kati ya autel aza kocontrôle même na âme na yo, na esprit na yo, tout na yo ye bango bazocontrôle yango. Et différence oyo naye komona ntango naye epa Nzambe, nasala effort ya kobakisa koadore Nzambe ndenge kuna nasali koadorele ye te. Et les deux, concentration na ngai emata ndenge kuna ezalaki te. Et les trois, différence ezali parce que na kati ya temple to na kati ya nini, ya autel de Dieu, nous sommes un peu libres. Nakoki ozala nazoprier, nabaloli miso na ngai na gauche, nabaloli na droite, naza mpenza na bekila te. Donc différence ezali parce que kuna eza na bekila ebele. Bekila eleki. Bekila eleki. Mais papa, est ce que ndenge na expérience oza nango ya tous les deux mondes, eloko nini soki okoti na église, selon yo, okuti na kati na église, na autel ya Nzambe, okolobaka église oyo eza ya Nzambe te, oyo oyebi ke nabwaki miso ndenge namoni awawa, seke na autel oyo Nzambe aza te, spirituellement mpe physiquement? Première des choses, église, soki olingi oyebaka église wana ezali lieu oyo Satan azorégner, première des choses, okomona ke bandimi bango moko babanda koadorer Nzambe na te adoration. Okomona ke église eza koadorer Nzambe, vous verrez peut-être un pasteur, il est en train de jouer avec la téléphone. Et okoki omona mpe ke bato baza koadorer Nzambe, le pasteur peut-être ye aza kose distraire na makambo mosusu. Donc c'est à dire quoi? L'adoration eza kaka mpona na parvis. Donc c'est-à-dire que na lieu saint esika pasteur aza, il ne peut pas permettre l'adoration. Et okoya kokuta na kati église wana. Pardon papa, bandela please. Olobi okoremarquer po toza na lieu saint, lieu très saint na parvis. Donc soki omoni église, okoti na église, bandimi baza concentré na parvis, place ya public. Mais na lieu très saint oyo eza autel, pasteur azosakane na batelefone. Okomona pasteur azosakana na téléphone. Adorane Nzambe. Adoraka Nzambe te. Adourane te. Alouaka, il peut louer, mais il peut pas adorer. Parce que na monde kabbalistique, eloko moko ezali, même Satan alouaka Nzambe. Ntango alamuki, alobi: "Nzambe, oza malamu, osalanga Satan." Mais il peut pas adorer Dieu. Même un démon peut louer l'Éternel, parce que la Bible dit: "Tout qui respire, louer le nom de l'Éternel." Mais l'adoration eza réservé réservé Nzambe. rien que pour le peuple de Dieu, mpona bana na Nzambe. C'est pourquoi okomona même Bible ezoloba na biso, ntango ekoki oyo bavrai adorateur, c'est-à-dire des baEli, baMoïse, bazalaki bavrai adorateur te, parce que nga moto nalobi yango te, Bible nde ezoloba yango. Oyo bavrai adorateur bakoadore Nzambe en esprit en esprit et en vérité. Et en vérité. Mais na kati ya église, vous verrez que les pasteurs déjà, ntango oyo ke non, ye moko aza na makambo ebelebele, okoki omona ye afukami, azofente bato lokola aza koadore, mais okomona ke pasteur wana ye moko aza concentré te. Okomona ke motu na ye ezobinabina, soit abengi motu yaka na sombelanga eloko, botala mama na loba na protocole wana, azose distraire bato. Yebaka ke donc aza liboso na mpe soki otali na te adoration, talaka attitude même ya bamusicien. Lokola ye aza liboso wana, okomona ke endroit wana nyonso te eza ya kobeba. Okomona même bamusicien bakozala na kati ya distraction, okomona même badrummer na salle distraction. Vous verrez, l'église eza koadore, omona ntango bamusicien kote boye baza koluka banzembo, kotia nzembo nini, kotia nalobaki nonga moto nakolidie te, mais eloko nini ozosala wana ezalaka te, eloko ozosala wana ezalaka te, ezalaka te. Papa, wana obomi biso. Non, non. Bamusicien boyoka, donc boyeba mpe makambo oyo. Mais mama, eza la réalité. Donc ngam na be na déplace wana. Pardon? Ngam na be na Ngam to no lide nzembo oyebi, ngam to asala yango te, ezalaka te. Yo ozosala, omoni mpe oyebi yango mpe bien te, mais omona kuna l'église na sa adoration na makasi. Peuple ezokoluka Nzambe, mais le pasteur kuna na bayembi na ye liboso wana, donc centre ya distraction. Donc bazopesa poids na autel. Adoration te, parce que na temps wana, mama, Nzambe aliaka nde na temps wana aza kozwa adoration. Ekomona na ye moko pasteur faut adorer. Ndoka moto asopi motema. Yango mpona komona pasteur mosusu asimbami, alali même na se. Abandi olela. Abandi olela. Okomona mosusu asecline mpenza, mais oyo ya distraction, oyebaka no oyo mpenza eza distraction. Akoadore Nzambe te, parce que le pasteur soki adore, soki aza na kati ya science, soki adore, aosala 2 jours te fois pour fois. Loba ke abanda okende louer même un démon, comme je vous avais dit auparavant que démon peut louer l'Éternel, mais il ne peut pas adorer Dieu. Même ndoki akoki kolouer Nzambe, mais il ne peut pas adorer. Maintenant papa, eloko mosusu nini okokuta na église, otali, olobi ke eloko faut pas? Eloko ya mibale eza e soki olandi église wana mingi, baeglise ya bongo, okoya komona pasteur ye na liboso akoki okomisa mpe bandimi mosusu des autels. C'est-à-dire? C'est-à-dire le pasteur akoki ozala na basi 4 5 na église. Oui, comme azotravaille magie, comme aza na kati ya bascience, ebanda osenga basacrifice. Yango na toki expliquer, il y a des les autels humains. Et le pasteur, qu'est-ce qu'il va faire? Akozwa mwana mwasi wana, azokende nini na autel. Ntango azokende nini na autel, bozofanda na esika moko, aza na eloko azokotisaka na kati na yo. Ntango azokotisaka semence moko na kati na yo, semence wana ntango ekozwa contrôle mobima nzoto na yo, tu deviens un autel. C'est-à-dire bana oyo bandoko, ntango yo ozwi zemi, okotomona zemi elongo mbala moko. Donc c'est-à-dire pasteur esi akomisa un autel. Donc soki, si je bien compris, deuxième signe oyo tokoyeba ke autel ya Nzambe oyo ezalaka na église wana eza ya Nzambe te, eza ya Satan, yeke Donc le pasteur peut avoir même 10 femmes. Pasteur akomisi basœur baautel. Baautel na ye. Donc alingi lingi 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 basœur. Donc ntango azobima na bino, azwi déjà contrôle, abandi kozwa bino ka basacrifice. Basacrifice. Mpo efortifie. Et fortifier autel autel, autel satanique ezala fort. Et l'église aussi Ekita te. Mama Tiffany, oyebi ba église oyo ya biso oyo? Mama Tiffany, eza des fois pene oyo okoti église, otuni, oyebi yango, Nzambe, nasumukaki to nini, napengwaki to nini? Otali mpenza église boye, eh, Nzambe esala grâce. Omoni mpenza église bozalaka mwasi ya 50 200, mais boteyi boye, bandi mpena mateya, bosutuki mpena boye, osilisi mpe boye, sa baye na bango te. Lokola eloba ye mama na nga moko boye, nasekisa yo, alobi: "Mama Tifani, nga nakamwaka mpenza, okomona badévoile pasteur, bato nyonso tomoni mpenza bamakambo ne yango emonani, bapreuve, mais dimanche église plein." Mais biso oyo tozosala Nzambe na solo, omona mpenza boye kaka soki dese baswanaki. Église. Etanga kutunga pasteur, dimanche ezoya, baye na bango te. Abi ndenge nini bato balongwaka te na baeglise wana epa na abi asatana epi kosala bato ya publicité? Mais église wana, bato bakolongwa ndenge nini? Parce que sacrifice ezopesamaka, sacrifice ezopesamaka. Pasteur akoki ozala na basi 10, atie ozemi, secret ezalaka moko, koloba te, kanga monoko na yo. Ayebi déjà ke zemi na 3 mois elongwa, oyo kuna na 7 mois elongwa, oyo kuna na okomona bango nyonso tuna moto abota aza te. Eza na bapasteur mosusu mpe on erreur. Mama Tifani, akoki ozala mpe aza motu akweyisami, mais okomona ke soki azobanga Nzambe, akolobaki: "Notika mwana botama, vomi réputation ebebanga ke namema lisumu." Parce que soki réputation ebebi, Dieu peut réparer ça. Aorépare yango ntan moko, akotoleka, asengi mpe bolimbisi, Nzambe azongisi na mosala na ye. Mpe mwana wana kozala mwana lisumu te. Bato bazala ko mwana lisumu abotamaki na kindumba, pasteur asentaka mama na ye, mwana lisumu azalaka te. Il faut bato balongola eloko ya mwana lisumu azalaka te, azalaka maboko 5, mwana ya normal na maboko 3, non. Bon, papa, toke na soki pasteur bondumba eleki na église, kozwazwazwa basere, to comprendre ke autel wana. Donc eza déjà autel, eza autel. Voilà. Sikoyo, comme église eza ya 10 000 personnes, boyeba mwasi ya pasteur ndenge nini? Mama Tifani, oyo aza na gauche, okende oyebaki no pasteur abimaka na oyo okunda ndenge nini? Donc aza déjà na 1000 personnes, 10 000 personnes, c'est difficile. Merci, papa. Baroutine nini oyo ekoki ozala na église te, to ekoki ozala po soki omoni yango ke pasteur na biso, autel oyo eza ya Nzambe te? Belema neti nini tokofuta na? Et les deux bilema mosusu oyo tobangelaka na église eza basigne, basigne zodiaque. Devant un pasteur to na nsima mur ya pasteur, oui, akoki otianeka mwa carreau na ye, akoki otiaka mwa fleur na ye, mais soki omoni basigne oyo ezali basigne moko zodiaque, il faut ozala nango prudent. Exemple, croix, misu, lisu moko boye. Ngai nalobaka même na bato que Jésus asimbi croix. Donc toutes ces choses là, même Bible ezoparle na bokanda ya Exode chapitre 20, je crois, alobi ke non, bokosala bareprésentation moko te na miso ya Nzambe. Donc bokoki kosala bareprésentation moko te, ni oyo eza na likolo, ni oyo eza na se. Donc c'est-à-dire derrière la pasteur, loba ta mosusu, moto azwi écrit, akomi ta mosusu Ephésiens, Genèse, bon, là ça se comprend. Mais soki déjà ke ndenge oyo otie photo na boye, mama Tifani, na église ya Nzambe tokoki kotia photo boye te. Kende pasteur aoteya na nsima na ye photo na ye. Otie photo na ye. Aosambela. Non, là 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 là, il faut olongola. Eza autel ya Nzambe te. Eza place oyo, donc soki azosala yango na ignorance. Bato aadore ye. C'est ça, omoni. Okende tomona pasteur na nsima chaire, atie photo na ye, atie boye, azoteya. Donc eza mabe en soi. Comme ça akoka kotia na ndako neti akoka kokabala mpe na Facebook, parce que na etongelo wana toprésentaka bato motu moko kaka nio, nous représentons Jésus Christ. Bonso likolo autel bakomotanga atanga pasteur mingi mingi. Soki bazotange na ndenge na elimbisa, mama Tifani. Ata balobi moke kaka Josué Kitula, Josué Kitula. Bon, mama Tifani, na domaine wana, même moi naadoraka bapère spirituel na nga, naadoraka Abraham, naadoraka papa Adina Bala, naadoraka, disons koadorer c'est trop dur, tolobaki na honoraka bango, na honoraka bango. Nazalaka des fois nafandi: "Ah Nzambe, otambola na Osborne, Nzambe otambolaki na Meno Simon." Wana bato babandi mpenza, babundi mpo lelo même toyeba Nzambe boye. Bato yango, bameno Simon, bato lokola ba comment Comment on appelle ça? L'américain, américain wana nani? Oyo ya afongola protestant. C'est qui? Vernon. Vernon te. Martin Luther. Donc okoki koyebisa Nzambe, Nzambe médecin, Nzambe Martin Luther otambolaki na ye, Nzambe papa na nga Dina Bala, Nzambe papa na nga Tambulukoki, Nzambe ya Tumba Mai. Donc eza mabe te. Voilà. Mais soki sikoyo esalaka mabe ndenge nini? Soki nakomi kotia na place ya Nzambe, ndenge bato bazwa Branham batia ye lelo, okende okuta na baeglise mosusu ya babranhamiste, okende okuta bazwi foto ya Branham batie, okende okuta foto moko ezo bazwa talatala moko batia na likolo ya motu na ye, eza kotorche ye. Donc bato baza koadorer. Nakenda na mboka moko, naki okuta moto azwi foto ya Branham, aza koloba bi oza Nzambe. Donc aza kotia na esika Nzambe la yebaki eza biso Nzambe te. Siko ndenge olobi ke na hotel nde tomonaka batya foto ya Branham. Mama, yango na toexpliquer yo. Toyebaki eza hotel. Donc eza déjà hôtel, hôtel ekomi déjà souillé. Donc tokoki kotia, Bible elobi bien, soki bomoni na esika ya esantu elembo moko ya abomination, boyebaka bisika wana eza déjà ya kobeba, eza ya kobeba, mama Tiffany. Donc vraiment totikaka nsima na couleur ndenge ezalaka biso, soit soki okotia baécrit na yo mosusu, obongisi bongisi la, ça se comprend. So moto akotiaka mo bafleur na ye. Mais néanmoins bougie ekozala na hotel ya Nzambe? Non, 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 kototia bougie te. Église nyonso soki okoti, okuti kaka bougie, bima. Bima. Église nyonso soki okoti, okuti kaka bougie yango kutu. Donc soki nazoya na porte, même na balabala, namoni yango na mosika, na okota te. Okotia bougie te, elembo ya lumière. Non, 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 non. Ebo baeglise oyo babaka te, lelo tokomema bougie, tokoboma mwinda, topelisi. Même na baeglise de réveil ezali, tokopelisa bougie, après tokopelisa. Sikoyo soki togangi nini, ale topelisi mwinda, elingi kolo tobomi mwinda biso nyonso, totieka na babougie, bato bazosimba ka bougie papa papa. Après un moment donné, basambeli, basambeli, déclaré likolo ya bougie wana. Il y a des églises de réveil et à la fin topelisa mwinda. Bon, eloko moko eza, mama Tiffany, soki eza recommandation ya Nzambe, ezala mbala moko. Mais soki omoni yango ekomi coutume, yebake non, ce n'est pas Dieu. Parce que basala yango chaque mois. Non, là ce n'est pas Dieu. Chaque année kasi. Ce n'est pas Dieu. Année. Ce n'est pas Dieu. Après une année. Ce n'est pas Dieu. Même après 10 ans, ce n'est pas Dieu. Ndenge amana abikaka na kokende kwea na mai, nani lisusu abiki? Nzambe abikisa bongo. Bon, bacouleur nini oyo tokomona na kati na église, tolobaki na hotel, parce que hotel mpe esenga bacouleur oyo détail. Oui. Na likolo ya chaire, bacouleur nini tokoki omona, tolobaki likambo ezali? Bon, domaine ya couleur, mama Tiffany, nakoki mpenza koexiger te, parce que neti nga moko awa, oyebi couleur préférée na nga, mama Tiffany, ezala rouge. Donc nga nalataka, soki nalati, donc nalati, yebaka ke non, soki nasala baveste 1000, yebaka ke non, 5 ezalaka rouge, rouge bordeaux, rouge. Donc même nga na église, soki oye parmi bacouleur oyo nasepelaka nango, rouge eza na kati. Suspect te wana? Bon, yango mona eloko nauti koexpliquer yo, domaine ya couleur ezodépendre na motu. Neti yo olati mpe rouge, soki oza suspect, yo mpe namona kolinga rouge mingi. Te, nga ninga rouge te. Mama Tiffany, tika to wangani yango, namona ko rouge, olinga rouge trop. Te, nalinga rouge te, mais Olati yango. Neti eza rouge te. Eza rouge. Te, eza rouge te. Eza rouge bordeaux. Eza orange. Hein? Même orange, couleur rouge kaka te. Soki moto makili esili, akomi makili esili, comme nini, comme orange, yango wana kaka, mama Tiffany. Couleur préférée na eza rose. Na bleu, bleu du Na rose, na rouge, na orange, baza même famille. Ndenge olati oyo, so bato bamoni, bayebaka kaka eza rouge. Même nga mpe namonaki yango rouge. Merci papa. Tokende nano malembe malembe na bahotel. Est ce que tozongi nano na likambo olobelaka femme ya mari de nuit? Est ce que mari ou femme de nuit akokomisa mpe nzoto ya moto hotel? Oui. Po asala nango nini? Dans le sens nini, mama Tiffany? Mari de nuit ou femme de nuit aza mpo aya kokɔta na kati ya nzoto ya moto, motu nde moto mpe akototinda ye. Dans le sens ke naza na mwana na nga moko, natali kendo mwana oyo mpona azwa mbongo na kosala nini, besiko akoki oyebisa nga: bon, oza na bana, exemple 10, biso tozopesa yo mbongo ebele, mbongo ebele. Okokoma riche, okozala na baeglise ya minene, okotonga, okosomba bamituka, toutes ces choses là. Mais eloko ezali ke non, yo il faut opesa biso, opesa mwana moko océder na baesprit. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux! Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge eza mulongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya mulongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupérer biloko ya olia na agence ezalaka. Mais yango ebandi. Mama, leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique Ah, Saint-Vincent d'école. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta, nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux! Nakoloba exemple ke non, na cédé mwana na ngai kikalungu na baesprit. E ntango na cédé ye, c'est-à-dire que mpo mwana wana ngai nazwaka gloire, il faut des esprits là bayaka kokomisa mwana na ngai lokola mwasi na bango. Donc automatiquement mwana wana akomi autel oyo. Des fois ntango mingi baesprit wana baza koya kopasser na ye barapport sexuel, ngai naza kozwa gloire, ngai nazotombwamaka. Donc automatiquement mwana wana aza autel. Sikoyo okomona mwana ya bongo mingi mingi azalaka aimé. Donc tata akoki koya aye na gâteau, avant akabolela bana nyonso tu, mwana liboso akobenga, akobenga nano mwana wana, akobenga papicho, yaka. Ntango akoya, apesi papicho gâteau. Après, na nsima nango, abengi ntango mosusu mama na ye, mwasi na ye, Antoine, yaka. Antoinette azwi biloko, kabolela bana na yo. E papa, soki mwana wana azwi kaka fièvre, okomona ke papa akotraiter mwana wana mbangu mbangu mbangu, parce que aza autel, akufa te. Po soki akufi, makambo ndenge ebeba ti ayaka koluka autel mosusu. Donc abanda koluka moyen ke entretenir mwana wana azala différent na bana nyonso tu. Yango komona bato mosusu azwa mwana na ye, mwana abotamaki bien, mais papa mpo azalaka na mbongo, akomisi mwana na kizengi. Okomonake papa wana azwila mwana na boyi, asokipaka na mwana wana, asokolaka na mwana wana. Okomona donc bana nyonso tu na ndako bazala biloko te, mais okomonake mama to papa, mwana wana donc aza autel vivant. Donc mwana wana nde azosala bandeko wana batanga classe. Mwana wana azosalaka bino bozwaka mbongo ya kosomba mapango. Nde papa efa bando obatelaka mwana wana koleka parce que soki mwana wana moindre erreur, donc c'est-à-dire que nyonso te ekoki okangama. Donc c'est-à-dire même na domaine ya bamari femme de nuit, lokola moto exemple azalaki normal akomi kizengi, yango omona moto mosusu oyo asalaki sinusite ya kimokolo. Non, il faut yebake sinusite wana ntango ebeti ye, moto atikala ndenge wana, akoma déjà hotel. Sinusite eyaki kaka nzela moko boye, bakomisa hotel. Donc akoma place oyo Satana aza kozwa gloire. Okoya komona mwana bongo deforme na ye, asumbi, aye asumbi nie, etikali kaka bongo intel boye, bolongola nie. Donc ntango bino bozwa kolongola nie wana, bozokende bwa komona ke mama mokolo anoni ndenge wana nie yango mpe tala banzinzi ya minene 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 baye bazingi yango. Bino bomoni kaka no, ah, soki asumbi nie yango ezalaka solo, nie yango ebendaka na banzinzi, banzinzi wana omoni mbongo, basi nzinzi wana omoni succès. Ntango bino bozokende kolongola, bozokende obwaka, ye kuna azozwa succès. Moto okoki ozalaka ntango omoni kendo moto wana akoti na kati ya koma ekoma wana, bino azosumbaka. Donc ntango bino bozolongola banie wana, bakoto wana ndenge aza na po toboma ye, ntango mosusu pendant moins asala soit 3 mois, problème ezalaka kaka kenda asumbaka, bino bolongolaka banie. Donc na moto aza na aza ko na malade na bino bato bozolongola banie, donc boza batravailleur ya hotel wana. Oh. Eh, boza koparticipe indirectement na mosala ya élévation ya moto moko boye sans le savoir. Otraitenaka mwana wana ya kizengi wana. Eh, ndenge bozotraitenir yo, ozoparticipe, ozoparticipe. Mpe mwana bongo soki lokola ke abimi libanda, papa ye amoni ye, akoki olongola batravailleur nyonso mosala. Amonana na miso ya bato. Amonana na miso ya bato te, amonana na miso ya bato te. Condition ezalaka ne ntango mwana wana komonana na miso ya bato, bato ya quartier bakomona oyo to bacamarade nde bakomona o azalaka na mwana kizengi. Donc koyimayima ya bato wana ekoki kodéranger hotel. Soit botika tambolaka na lopango, soki alingi odeplace, bakotisi na voiture, ah, bake kotambusa ye biloko ya marke wana. Mais moto akoki koyimayima likolo ya mwana wana te. Soki moto ayimiyimi, eza lokola ozobwaka crachat likolo ya biloko ya kolia. Ndenge nini mwasi akoyeba ke na ndako, mwasi ayebi ke nde toza boye na ndako na ngai, hotel moko ezali? Soki azali déjà chrétien, soki aza chrétien, Nzambe akoya kolobela ye. Nzambe akoki olobela ye na bandoto, Nzambe akoki olakisa ye basini. Eza na mobali mosusu, soki awuti mosala oyo nakuta koexplike, botel eza basorte ebele, botel mosusu ekoki ozala fleur. Eza moto mosusu awuti mosala, afa kota na ndako, fleur aya kotala kaka fleur na ye. Donc c'est-à-dire bosopelaki yango mai. Bosopelaki yango mai, mais jardin ayaka azofente bino, bino bokanisi lokola ke non, non, okoka bapesa ye condition: avokota na ndako, il faut ya kosalouer. Nyonso omona ngo fleur, mais c'est un hôtel. Il faut aya wana, mais place oyo obwakelaki yango mai te. Non, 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 yaka na mai, bwakela mai place oyo, kende boye. Yebaka déjà keno moto wana aza déjà na kati ya bascience. Bon, eza na bato mosusu ya bascience oyo bango baevokaka bafleur, prière na bango ezaka sur bafleur. Okomona motu bo moto ya bongo, okomona ata mosu atondisa bafleur ebele, mais akomisa jardinier: fleur oyo okosimba yango te, simba bafleur nyonso to, mais oyo okotoucha yango te. Okomona ye moko chaque samedi aye, abongisi, abongisi, abongisi yango. Ntango azonika mino, okomona moto wana azoki nonika mino kaka na se ya fleur wana, aonika mino ne wana, abwaki mai. Ntango azobwaka, aonika wana, bino boyebi te prière nini azoloba. Aza kosala prière na ye, alobi, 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 apres abwaki mai, apasi misala, abimi, akei. Donc ntango tozoloba domaine ezali, naza na mwana moko, fleur elinga oboma ye. Akoti na lopango ya bato, bilulalula. Lopango yango ezalaki monene. Atambola, atambola, komona fleur moko na fleur bien, fleur kitoko, akati likasa fleur. Patron, ndeko, donc akende kotala camarade na ye, tata ya camarade nde kota azalaki. Ah, eloko moko esali kendo batouche eloko na ngai. Azwi motuka, ntango aye, et Dieu merci, mwana nesi abimaki. Ok, condition ezalaki ke soki kakutaki mwana wana, donc tolingo beyoka lisolo mosusu. Mwana na abimi. Ntango aye, abimi, akóma na ndako na bango boye, après quelques jours akóma omona soki avandi nzeta fleur, fleur ezolandaka ye, fleur ezolanda. So alali, alotaka fleur. Moto mosusu akomi komona fleur yango wana, kota longolaka, azomona fleur ezotangisa makila. Ezolela. Mama na ebengi nga na papa tala boye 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 nabengi mwana na expliquer euh, ebetele sur ntango abeta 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 ah, yo okenda na oui papa nakenda na lopango moko ya camarade na nga tala tala ta ya diso ya camarade na nga epai na bango baza na mbongo malgré que famille yango mpe ezalaka mwa 100 francs nango nakendaka nabukaka fleur boye nakanisaki na kotolona yango mpa na biso mais nakoma komona fleur wana mpe ezolela ezotangisa makila na explike na bino ndenge omoni fleur wana ezotangisa makila mokolo makila wana ekatana eza liwa mpo na yo tozalaki oblige ok ezongisa mama tifani ye place azwelaka fleur ndenge nayebi te ekomaka kaka komba te yango wana mama tifani omoni bato bazo limbisanga mama tifani oyebi lelo euh, bato bazosakana na mosala oyo mama tifani hmm. bazosakana nango parce que bayebi pouvoir to bayebi valeur offrande te mama tifani esimple de raisonner ngai nyonso toki motu mpasi mpo tokóma na hôpital olandi eloko wana eloko ya liboso tokokende eza affiche moto ya affiche tonga toutes ces choses là moto azo permettre à dépenser 50 000 dollars na afrique du sud ke abengi mosali ya nzambe to aza chrétien na kati église abandi onyokola tata ne na baprière so tata na alobi yaya lelo makasi obondela eza te bana no bandeko no balalaki nzala papa na bimi moto mabe faux pasteur mama tifani mosala naka yango wana eh, eh, kosenga kaka bofrande eloko nini yango priere mpe eloko nini mais vomi akende na nini adepense mais la sœur là nga nayebi se na biyaya omoni eloko ka so ekatani soki ekatani so omoni makila na ekatani ebakaki kosala deux jours to okufa nasengi offrande te mais pasteur tokende nanu mpe na eloko olobi tokokota na sija tokita malamu malamu hmm. tomonaka ba bahotel bino bolingi kaka kosenga mbongo importance ya mbongo ezalaka nini na offrande na hotel plutôt importance ya offrande to mpe hotel ezalaka nini importance ya mbongo offrande na hotel ezalaka nini matifani eza na eloko moko awa offrande eza mokolo tokozwaka ata ya kolobela yango offrande mama tifani eza kolongola motu na kati ya bowumbu offrande eza kosauve moto offrande eza kosalaka bitumba oyo kotobunda te na bapriere offrande ebundeli yo yango offrande kanisa nanu mama tifani biso bachrétien nde tozosakana omoni moto akutana na faux pasteur mama tifani biso bachrétien nde tozosakana kalikile na domaine sorcellerie mama tifani mama aboti mwana moko atangisi ye baklasse mwana na akomi ministre me na butu soki balobi na ye ke non pesa biso mwana na ministre mama azwi mwana na bomi ye apesi ye sikoyo mama tifani kanisa ndoki ya ndenge wana soki aye kotelemela chrétien oyo apesaka bofrandi te aolia wana seconde mais yesu déjà mipesa offrande oyo eza sacrifice makasi papa olobi papa oyoki te ah mais soki yesu apesa azwa déjà offrande mais paul azoloba yango aza kozwa baofrande eza kowuta macédoine aza kozwa baofrande ya ebele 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 paul azwi baofrande ana koma donc euh, mosala oyo yesu asala na ekulusu mpo na yo na hotel oyo olobaki déjà eza koaccomplir au début olobaki hotel ya yesu oh, masiya na oh, oh. ekulusu eleki na nyonso donc kozala na yesu masiya alobi afuti niongo akufi mpo ete biso tobika afuti baniongo nyonso o maladi matifani zwa nano bible nyonso koza nango zwa nano mokanda je crois seke yango elambi prophète mpo banda toyaki totangi ta vexe morte te mpo yo mpo osengaki nga vexe te mama tifani liwa ya yesu ndenge olati wana soki balobi ke non mama tifani limbisanga na langage ndenge otie linete otie kitambala na motu otie bilo babiju otie obimi kitoko ti mais soki mama tifani soki olongoli biloko nyonso tuna biso tuna tokotikala wa te toluki nzela kokima ti donc yesu ntango tozoloba yesu fo olatisa yesu wana ndenge esengeli goligota elingi oloba kaka tokendaka goligota goligota kenda yango te bakenda yango mama tifani il y a des réalités yesu aye ntango yesu aye santene aye epa jésus christ aye alobi eloko moko alobi mwana na ngai mosali na ngai pardon aza malade hmm. Yesu alobi nakoki obondela mpo na ye te. Bato baye pa Jésus Christ balobi moto azo mérite, azo mérite. Kabe eh, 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 synagogue oyo tobondelaka ye moto atonga yango. Christ azangaki réponse ya koloba, ayebisi alobi tokei centenaire alobi na ye loba kaka liloba moko place mosali na ngai azali akobika. Donc c'est-à-dire mama offrande eza kozipa makambo ebele na ba domaine ya sorcellerie même na ba donc tu expliquer eloko moko. Okay. Général ndoki wana kuna apesi mwana na ya général abotaka mwana moko apesi mwana na général. Mais biso oui Golgotha eza mais mpo Golgotha ekoka eza na ba norme eza na ba principe oyo ezosengaka ekokisa Golgotha. Ezosenga nde kokisa Golgotha mama Tiffany. Exemple mama Tiffany, mosala oyo nga na tozosala eza mosala ya Nzambe. Nga par mosala naza mosala mosusu te mama Tiffany. Mosala nga nazosala yango oyo. Yo okotisi nga mabondeli peut-être pendant 2 mois, une semaine. Naza na mwasi, naza na bana, naza locataire. Lokola kaka Golgotha nakokende na Israël. Nafuti billet Golgotha yango natoki naye nafuta ndako ya bato. Bible ezoloba na biso na mokanda Galate chapitre 6, bokabola bozwi na bino na moto aza koenseigner bino. Balobi offrande te ya mama Tiffany, mais balobi bokabola bozwi. Calcul mama Tiffany, c'est-à-dire ntango bakabola bozwi, soki oza na deux bidons oyo opesi nga moko otika nango moko. Nzambe apambola papa oyo, papa Guy, hein? Hein? Moto akanisi biso papa azwa tondi. Oyebi mama Tiffany banda nga na bandi Dieu me voit. Soki nazokosa moto atindela yo alobaki na likambo prophète Josué olobi au contredire, a contredire ngai. Banda nga Josué na banda koleka na bemission. Première colis nazwi en étranger. Soki moto amoni ke nazokosa akoma baki papa Josué aza lokuta. Moto akanisi ke no natindela papa Josué ate eloko akata suki eza papa wana papa Guy. Tout ce temps mama oyo oyebeli ngai na Nazarien awa. Sikoyo ntango papa wana apesi ngai nini ya suki, soki nakei na salon mama Tiffany bakati ngai suki na ye batenga papa Josué bimi bien. Est-ce que Nzambe apambola papa wana te? Mais akoki mpo bakende kotinda eloko te parce que aza pasteur osala na ye mosala Nzambe. Mama Tiffany, Bible elobi bokabola bozwi. Sikoyo mama Tiffany, yo opesi nga bozwi te. Ye, eza na biloko moko mama Tiffany fo yebaka. Il y a la différence entre la prière. Jacques alobi, hein, soki moko na kati na bino aza na esengo asala nini? Ayemba. Hein? Abina. Tala problème place ekomaka. Soki aza malade, abondela. Okay. Soki malade ekoki te, abenga ba ancien. Ancien ntango azoya koya maboko pamba te, faya na wheel. Ancien wana po adeplacer, po aya, ça demande de transport, mama Tiffany. Donc lelo bana na Nzambe ba diaboliser l'offrande. Mais entre temps botel satanique kuna makambo ezosalema. Donc lorsque baloba zona mokambo zona mama ye moto otangaka bien oza na miso ya komona zona na Galate chapitre 4 verset 2 jusqu'à 3. Galate Galate. Galate chapitre 4 verset 2 jusqu'à 3. Mais il est sous les tuteurs. Galate 2, Galate 4, on est deuxième. Mais il est sous des tuteurs et des administrateurs jusqu'au temps marqué par le père. Nous aussi, de la même manière, lorsque nous étions enfants, nous étions sous l'esclavage de rudiments du monde. 4. Mais lorsque le temps a été accompli, Dieu a envoyé son fils, né d'une femme, né sous la loi. Mais au moins, maman Tiffany, hein, Bible ezoloba na biso eloko moko. Ntango nanu toyebaki Nzambe te, totambolaki na kati ya kombo bazotanga wana, c'est une hôtel. Eza hôtel oyo ezalaki créé na maboko ya bato. C'est ezalaki d'esprit, bato basalelaki yango. Mais lelo ntango bato bandimeli Nzambe, mama, nyonso eza ya kochanger. Donc c'est-à-dire ntango okutani na un bon chrétien, mama Tiffany osengi eloko te. Oyo aza mpena vrai de Dieu, mama Tiffany ochange te. Parce que donc alongwe déjà na kati ya monde moko boye, aye na monde ya Nzambe. Mpe ntango aza kopusana pene wana, mama Tiffany okosanti ke aza chrétien. pour vivre, ça demande de l'offrande. Est-ce que hôtel ekoki mabe faible? Oui. Eloko esalaka hôtel ekomi faible? Eloko oyo esalaka liboso. Eza hôtel ya solo mais ekomi faible esali. Oui. Hôtel ya liboso, hôtel eloko nini ezosalaka hôtel ekoma faible? Première des choses, moto oyo akoki korendre hôtel ezala faible eza bandimi te. Eza na yo moko pasteur. Olandaka mama Tiffany. Donc c'est-à-dire le moment que le pasteur, il est mal nourri. Donc il est créé que hôtel est comme faible. Il est mal nourri, c'est-à-dire? C'est-à-dire quoi? Le pasteur a une église. Ah, mbongo ya carburant tokozwa wapi o? Ah, carburant eza te, nzambe na ngai, tokoteya kaka boye. Ozolanda murmure wana. Donc hôtel ezokoma faible. Pourquoi? Parce que l'homme de Dieu il est balèze. Aye boye, atiki na ndako na ye, bana malade, mbongo akisi eza te. Aye boye, bon, ça va. Berger, kambaka prière, hein? Nga nakei ko nakei na nabeta cope moko boye, naluka mbongo mpo natiki mwana malade. Tout ce temps azotambola wana, ntango azwi eloko te. Bandimi baza na mbongo, mais bayebi ke tokopesa demi te, tokopesa offrande te. Le passé ntango aya bando te. Donc ezosalaki hôtel ekoma faible, miracle eke se produire te. Parce que nakoki koexplike yo, moto oyo moto akenda na troisième ciel eza bandimi te. C'est le pasteur. Ye nde akenda na troisième ciel, ye nde azwi mission, ye nde ayoki Nzambe, ye nde Nzambe apesi ye mission. Yango namoni biloko wana meme ekezalaka ke komona ata moko soki eloko wana eleki Nzambe abomi meme mpaka mosala Nzambe alongoli ye. Donc hôtel ekomaka mpe faible. Merci, tokokoba na yo sur ba hôtel na émission oyo ekolandisama surtout ba réalité eza ebele na bandako ya bato na makambo etali hôtel. Mama azo comprendre te, mwana moko boye epai ya kotiela hôtel na ndako. Prenons un peu l'exemple de notre bien-aimé Baby oyo ayaki déjà na ndako, adessine ndako na basigne ya moko mais diabolique, akomisi ndako hôtel na ye, azojoue na yango ba réalité. Omona kokomba sa mbeto te, kokomba boye te. Donc c'est un peu ça, papa. Na moto aza neti na ba réalité lokwa ya bongo, azomona basuspect na kati na ndako, conseil nini okoki opesa ye mpe liloba suka? Bon, mama Tiffany, eloko moko nakoki koloba na bato, soki tozwi Acte chapitre 16 verset 16, baza koparle biso problème ya mwasi azalaki na esprit ya python. Donc ye moko azalaki komiyeba te, mais bazwaki esprit batie na kati na ye. Azalaki déjà un hôtel oyo azalaki koloba makambo, mais makambo azoloba ezalaki mpona intérêt ya bato mosusu. Donc c'est-à-dire l'hôtel okoki osalaka mosala, mais eza mpona intérêt ya bato mosusu. Conseil moko nakoki opesa eza ni mama Tiffany, bato baza kobosana yango. Nazoyoka mama Tiffany, me bato ebele tozoleka na bémission awa na mbala liboso mpe nayoka lisusu ke non, bon, moya kotanga bakombo eza te. Mama Tiffany, bato ebele bazoleka awa, oyoka kaka prophète, prophète yango nani. Nazoyoka mpasi mama, napekisi moko alekaka te, mais toyeba message nini nakomema. Prophète yango koyoka kaka Nzambe ayebisaki ngai nakende oyebisa mama un tel, Nzambe ayebisaki ngai nakende oyebisa papa un tel. Toyebaka eloko moko, toutes ces choses là Nzambe aza nango besoin te. Oyo Nzambe aza nango besoin eza mission moko ya kodelivre. Ale toteyi liloba Nzambe e tokangola bato aza kokangama. Mama Tiffany, même babiloko tozomona awa, elede domaine ya délivrance, ce n'est pas donné à n'importe qui. Il aussi d'autres personnes oyo Nzambe apesi ye message ya parole. Soki osentir ke pasteur, Nzambe apesi yo peut-être message ya parole oyo eza accompagné na miracle, luka bondela Nzambe, Nzambe apesa yo motu oyo aza na don ya délivrance. Parce que mama Tiffany, il y a la différence entre le miracle et la délivrance. Moto akoki omona miracle akei lifelo, mais moto oyo azwi délivrance pour aller au paradis. Neti exemple, moto azobela, oye odéclare mpo na ye guérison, miracle esalemi, elingi oloba te moto wana oke lola. Non, amoni miracle ya Nzambe, abiki na ye, mais elingi oloba te ke lola eza mpo na ye. Mais moto oyo azwi délivrance, mama Tiffany, aza déjà na 80% akokende lola. Moto akokisa 100% aza te. Tokokotaka lola biso nyonso tuna ba 75%, ba 80%. Soki oyoki moto oyo non, nga mpe lola mpo kotango 100% ate, batika batika, tokokotango na ngolu. Ngolu yango ya ba 70%, 60%, 50% mpe Nzambe atali leka kaka. Voilà, numéro de téléphone. Bon, mpo na koclôturer, moto aza na besoin ya nini? Faut aluka nano délivrance. Eloko na koki koloba yango wana, malgré temps toza na nsima ya temps. Numéro na nga téléphone eza toujours 081 41 88 012, 081 41 88 012. Délivrance eza oyo epesameli moto nyonso to te, mama Tifani. Merci. Délivrance epesameli moto nyonso te, dit l'homme de Dieu, le prophète Josué Kitula. Nous sommes arrivés à la fin. L'autel, tozokoba. S'il y a des questions, envoyez-nous pour que tofandisa domaine nini ya autel oyo olingi tolobela. Il est là, mieux placé. Auti na bonganga, aza mpe na bonganga Nzambe. Kotala mpe prophète, photo ya makasi, parce que bato mpe babi olongwa bonganga, mais système na otravaille ezaka neti kaka bonganga. Donc na autel ya Nzambe ozokotisa neti on dirait ozobenda baesprit ya kote kuna eyelaka yo po travaille bonganga malamu. Tokosolola yango na émission ekoya. Papa Gilabala, mama Lauriane, mama Louise, je vous aime beaucoup. Boyebi yango. Mama nanga Beti Kokelea, Nzambe apambola yo. Nathalie Musibo, maman générale, losako. Donc bientôt là, nzembo na bino Losako Mokonzi eyebima. Aussi, n'oubliez pas, kala mingi te naza koannonce bino, eza na nzembo moko spécial oyo Nkolo ainspiré biso, ezobima pour la nation, pour mon pays. Nzambe alola soki azongi te, ebima. Ive Bolofa, Monsieur Fayulu, Alain Kiakala, Mignon Bébé, Pasteur Richard oyo ya biso ya présentateur ya émission, bandeko nyonso, Nzambe apambola bino. Nalingi bino mingi. Nikab, mama Furatabu, ciao. Naolia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo, donc nde toza wana, yebisa yo, galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo, donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Nakufi e! Agence lisusu ndenge su molongo kuna mpona ozela susu? Kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko! Yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, mais nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koaider bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 dollars, 15 dollars. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique. Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Ya mode, yo bandika na fufu? Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandi elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien.